lokola tozaka na esengo makasi ya koyeba ke bozali ebele ya kolanda biso. Merci na ba remarque pe ba suggestion mbote na bino lisusu. Na cadre visite de travail, Papa Dengue, c'est-à-dire Denis Sungeso Azaki Awa, pe akutanaki na homologue na ye Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Azalaki invité et pas homologue na ye ya République démocratique du Congo Félix Tshisekedi Tshilombo. Président Denis Sassou Nguesso ya République ya Congo akomaki samedi awa na capitale Kinshasa na ngonga ya pokwa na hélicoptère oyo ekitaki na nouveau palais présidentiel ya Mongaliema. Visite ya travail pe ya amitié na oyo wapi deux personnalités bako aborder ba sujet ebele loko la coopération bilatérale pe régionale oyo ezali lié na géographie pe histoire. Kinshasa na Brazzaville baza na intérêt ya kolié ba bonne relation na circonstance nyoso. Crise sécuritaire oyo ezali kosalema kuna na territoire ya Kwamont kuna na province ya Mai-Ndombe ezape moko ya ba sujet phare ya tête à tête oyo entre deux chefs d'état. Question mosusu oyo ezali ko susciter curiosité ya opinion ezali oyo ezali lié na accord oyo ezalaki signé entre Kigali na Brazzaville. Ba protocole d'accord oyo ebengami accord ya entente pré-agricole. Tête à tête oyo ya samedi emekaki ko dissiper malentendu oyo ekoki ko bebisa ba relation entre deux pays, c'est-à-dire République démocratique du Congo na République du Congo. Entretien ya samedi ezali kosala suite na oyo ya suka entre Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na Denis Sassou Nguesso. Ya suka ezalaki na juin dernier et pa wapi bamonanaki deux fois na oyo pe na Kinshasa. Tozali ko espérer que arrivé ya Denis Sassou Nguesso et komeka mpe ko doser ba extension o ezali ko régner entre Kigali na Kinshasa po ba conseil ya ba président mususu ezalaka nango pe kaka malamu. Eke yo, oui. Gouvernement yambaki rapport ya identification ya ba vrai agent ya l'État na 72e conseil de ministres et seulement qui week-end et les commentaires. Na rapport intérimaire, il y a processus, il y a identification biométrique, il y a agent de carrière, il y a service public, il y a l'État et Zala qui adopté lors de la 72e réunion, il y a conseil des ministres Oyo Isalemaki Mokolo vendredi eleki rapport yango Israël déposé et pas ya vice-premier ministre ya fonction publique Jean-Pierre Liaou. Pour un rappel, lors de la 52e réunion, il y a conseil de ministres, il y a le 6 mai 2022 eleki président de la République a chargé qui ministère ya fonction publique, il y a finalisé constitution, il y a fichier, il y a référence, il y a administration publique, frappe na mukuse, enfin pour nous maîtriser ba effectif ya ba fonctionnaire nyoso ya l'État pe pona ko gérer yango na ndenge moko ya malamu. Oyo esengeli boyeba identification biométrique ya ba agent pe ba fonctionnaire nyoso ya l'État et ezali urgence sur le plan stratégique, économique, pe social pour ezali ko favoriser recrutement moko rationnel et ko réduire sous segment ya trésor public pe et ko garantir qualité ya dépenses publiques. Identification oyo ekosalama na manière moko approche progressive pe participative pe transparente na implication moko ya kitoko pour na ba service nyoso public ya l'État oyo ezali concerné. Boye bake sur 74 services publics 63 administration na yango nde ezali déjà identifié P9 services identification na yango ezali nan en cours des services ezali mis en attente boyende ezalaka tangu ba réforme ya malamu ezali kosalama na niveau ya fonctionnement public ya mboka na biso eke yo oui. Likambako
moi permis de conduire oyo ba chauffeur rebelle c'est-à-dire ba kumimi tuko bazali kozela nzoka ne ministre transport Chéribert Okende bakangi ye loboko na saki ne ba na français c'est-à-dire mwifi bolanda. Baeko oyo ezali kouta na ministère ya transport voie de communication pe désenclavement ezali ya nature ya kosepelisa nango ba congolais te na ensemble na yango pendant que depuis un long moment pays ezali ko faire face na rupture inattendue ya délivrance ya ba permis de conduire selon ba source oyo biso to contacter ezali situation moko ezali créer délibérément pour na ba fait ya rétrocommission c'est-à-dire ya ko lukaka misolo na nenga mabe ba révélation accablante ezali ko sa l'état ya deal nocturne ezali conclu entre ministre Chéribert Okende Senga na firme libanaise pour la production ya ba permis de conduire wana ezali selon confirmation ya source na kati ya ministère na yango oyo boyi to lekisa yango oyo ezali ko représenter na miso ya ba agent ya ministère oyo violation ya loi oyo ezali ko stipuler que matière ezali exclusivement réservée na directeur ya transport terrestre oyo ezali le seul habilité ya ko apposer signature na ye na document yango. Curieusement Chéribert Okende ye azui pouvoir ya ko recruter libanais moko oyo na tourna ye a recruter ba agent pour la production et ba permis de conduire pendant que ministère ya transport voie de communication pe désenclavement azali ko disposer ba technicien qualifié na matière na yango ba pratique odieuse c'est-à-dire ya Sony oyo ezali ko zaper vision ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo o etali promotion ya main d'œuvre locale ministère ya transport azali le plus critiqué na regard ya ba faible niveau ya ba réalisation ya ba animateur na ye na sens ya ko relever ba nombreux défis oyo ezali ko accabler ye oyo esengeli boye bezali ke awa ezali important pour na ba analyste ya ko benga na vigilance ya chef de l'état ya komona ba résultat pour na yango urgence ezali ya ko nettoyer ba écurie oyo ezali ko koma de plus en plus nécessité en tout cas eza nango kaka analyse oyo biso to bwaki mwa lisu muke pona kolamusa conscience ya bato heki yo oui. C'est faux, le coup de Banque mondiale a cosi RDC ezali parmi 10e pays le plus pauvre au monde. Bon, on a commentaire oyo. Na rapport na ye na o etali République démocratique du Congo oyo ba intitulé yango mise à jour économique ya République démocratique du Congo inclusion numérique pour la croissance équitable oyo ezalaki publié le 7 octobre 2022 Banque mondiale azali ko noté ba signe ya résilience ya développement oyo ezali récent mais na ba vulnérabilité ezali ko continuer Banque mondiale azali ko signaler contexte moko inédit pour na économie congolaise oyo ezali ko s'illustrer na impact maîtrisé ya COVID-19 na santé publique malgré déficit social ba effet ya guerre na Ukraine pe ba grand changement politique. Banque mondiale azali ko indiquer que creusement ya déficit social malgré maîtrise ya impact ya COVID ezali bongo ya koyeba ke République démocratique du Congo azali deuxième pays oyo azali na ba nombre ebele ya ba pauvre na indice ya développement moko humain oyo ezali situé na 0,37 ba nombreux cas ya contamination oyo ezalaki enregistré toutefois nombre ya ba décès ezali kotika la faible ba mesure oyo ezalaki prise ya faible application na kota la pe vaccination entre temps baso ya santé ezali kotika la surchargé na persistance ya ba épidémie mususu oyo ezali simultané na Ebola na rougeole taux ya mortalité infantile c'est-à-dire ya bana ezali na 63,8 pour na 1000 naissances oyo bazali kobotama chaque jour contre 50,3 na oyo bazali ya ASS. Rapport ya Banque mondiale ezali ko noter 3 effets ya guerre na Ukraine na économie congolaise lokola hausse ya ba recette publique oyo ezali dû na ba flambée ya ba cours mondiaux ya ba produits miniers, amélioration ya ba terme ya échange pays ya solde oyo ezali courant dû na ba statut ya exportateur ya ba minerais
pe hausse ya ba prix ya ba produits alimentaires pe pétrolier ou ezali importé. Tozali ko rappeler que République démocratique du Congo azali na superficie équivalente na oyo Europe occidentale et ezali plus grand pays ya Afrique subsaharienne. Azali ko posséder ba ressources naturelles moko exponentielles loko la ba gisement ba minéraux loko la cobalt, cuivre pe ba misusu. Potentiel munene ya hydroélectrique, ba vaste terre arable, ba formidable biodiversité pe deuxième plus grande forêt tropicale na mokili. Kasi la plupart ya ba habitants ya République démocratique du Congo bazali ko profiter na ba richesse ote. Na 2021, près de 64% de la population ya mboka pe mwandambu ya 60 millions ya batu bazali ko vivre na moins de $2,15 par jour. Selon Banque mondiale, pe près ya mutu moko sur 6 bazali na situation extrême ya pauvreté na Afrique subsaharienne lokola na République démocratique du Congo. Eke yo. Oui! En continuité, Yakin Bopeto, vice-gouverneur de la province de Kinshasa, Mwanamboka Gérard Jeko Komulumba, né Azali ko assainir ville, c'est-à-dire ba kiosque, ba boutique, biloko nyos biman artère principale Ezali. Désormais, Yako Bouka Mabola dans commentaire oyo. Tozali na commune ya Limete na quartier Sokopao, précisément na Kawele, na kati ya terrain ya Onatra, et sali déjà bambula ebele batu batongaka na kati ya terrain oyo kasi bayaka kaka kobuka bango pona kolongola bango pembeni ya rai. Okomona mikolo eleki kasi bazongeli lisusu kotonga. Selon ba information tozui, ça fait déjà 3 mois bakonzi ya Onatra pe la police et yaki ko informer population oyo efandaka na kati ya Kawele awa ke ba quitter pendant quelques jours bakoya kobuka. Kasi population abeta na yesuka na kara batala kaka boye gouverneur de la ville Jantiningo Bilambaka na vice-gouverneur na Yeje Kokomulumba ba kitana ba tracteur ba bandi kobuka ndenge kaka bozali komona boye mwana na mwana bendana na ndenge ya kosakana te esalaki pasi pe mawa. Kasi motuna tozali komituna ezali mapangu oyo population asombaka tope amiswilaka yango ofele po oyo ezali ata 5e fois babukaka kasi okomona kaka batu bazongeli kotonga. Tokosenga kaka na gouverneur de la ville pe bakonzi ya Onatra basuka kaka na kobuka te kasi balandelela pe pona koyeba nani oyo atekelaka population mapangu oyo to pe akabelaka bango. Pe tokosenga lisusu na population azwa mayele po makambu ya boye ekomela ye lisusu te. Keyo, oui. Accident monnaie seulement qui week-end oyo entre boulevard du 30 juin na croisement y a venu ex 24 novembre lieu de la libération. Voilà na commentaire oyo. Tozali nangonga ya 6h heure ya Kinshasa, accident oyo bozali komona esalami na tongo makasi ya mokolo na dimanche. Tozali na commune ya Gombe, précisément na Saute Mouton oyo ezwi nzela ya kobimati na batetela. IST oyo ya pembe bozali komona autaki na gare centrale abandaki koya neti akende na magasin kasi botala modèle atutani na libende oyo ya Saute Mouton. Mwasi azalaki liboso na ye moko chauffeur bakufi sur place ekamusi batu na tongo ya makasi ya komona bibembe oyo elali na mabele. Na ba information oyo tozwaki sur place ezalaki lisusu na 2 voitures oyo elandaki bango na sima etutanaki suite ya excès de vitesse. Botala ndenge bache yango likolo ya ba grand car oyo bozali komona. Kisela te mbangu te malembe soki olingi mbangu okosuka lokola bandeko oyo basuki. Botala na
ntongo ya makasi boye accident oyo esalami 2 personnes bakufi misusu babukani bamakolo bamemi bango mbangu na balopitalo ya pembeni mpo bazwa basoin. Tokosenga na bachauffeur bayeba ndenge nini ya kotambwisaka mituka po excès de vitesse ezalaka mabe, surtout soki mpe ozali na volant il faut koevite kolangwaka masanga po tala ndeti baninga baperdre vie na bango na ngonga moke kaka. Keyo oui. Tokomi na suka ya présentation ya CNL la mokolina qui ne sera présenté binango désormais bolanda kabiso na Congo ba partir ya 18h pe na ba chaîne partenaire o binonyo sobo mesana kolanda biso rediffusion toujours na 9h30 kuna na Congo en attendant ba jisele biso programme kitoko wapi ba mama ba papa oyebi ke jour wana na ba mama ya taille o bazana ba forme ya guitare base acoustique na ba petit na biso ya singa c'est ba ojana et lukela ki ngande problème mais biso to lelande ka ba mama wapi ba mama so bazala ki temba ba ndako ebele et c'est bota fulu bondi melanga deux fois te papa mama yo muto zo ko sala eloko na yo o sali boutique o sali mombongo linge yebana o zo sala yebana et kende sango surtout bino ba candidat ba futur candidat député provincial député national bopesa biso confiance likamba communication za ramase kite communication ko tombola yo comme ko pe ko kitsa yo boke ba ko pesa musala ya communication et pas ba kimbindi nkuyu c'est-à-dire batamite mabe ba ya ko bungisa bino nzela lisolo ya konga bateke boyebi kwanga totikela bateke po bayebi ko sala yango communication bopesa biso chance ba bayebi musala bayebi que tozali ba lieu ya communication tokutana bino mukola lobby ke yo oui